Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete Nzambe apambola yo, apambola pengai. Tika ete Nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo ezali kotungisa omoyi na yo. Libota na yo pena libota na ngai. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino, leki na bino, papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya mercredi le 30 août 2023. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amerika, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Poete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Papa mama esengeli tokumisa Nzambe oyo poete nkembo lokumu masanzoli ebongi na ye. Nzambe oyo moto abatela kibiso azali kobatela pe akokontinye kobatela kino na bana ya bana na biso. Ndeko na ngai, na tango oyo nayebi te ozwami wapi. Tango mosusu ozali na Afrique, na Amerika, na Asie, na Océanie. Naye koyebisa yo papa mama, likambo oyo ya pasi ekomeli yo ekoleka. Zala na elikia na Nzambe oyo azali na bomoyi. Nazali korapele yo maloba oyo Nzambe alobaki epa ya Jérémie. Yeba ete bakobundisa yo kasi bakolonga yo te. Pamba te nazali elongo na yo mpo na kobatela yo elobi Yawe. Ndeko na ngai, yeba ete bakobundisa yo. Ndeko na ngai, nazali korasire yo ete bakolonga yo te. Pamba te Nzambe azali elongo na yo papa mama. Ndeko na ngai, soki Yawe asepeli na etamboli ya moto, alendisaka bomoi na ye. Ezala akwei, akotikala kaka ya kokweya te papa mama. Pamba te Yawe asimbaka ye na loboko. Ndeko na ngai, Davide anyokwamaki. Davide tango nyonso babandaki koluka koboma ye akangaki motema suka suka akomaka ruwa. Pe munguna na ye Saul oyo abandaki koluka koboma David, ndeko na ngai ye moto akufaki liboso. Kasi David akomaki mokonzi munene. David azali koloba na yo, azali koloba na ngai. Nazalaki elenge pe sikoyo na komi mobange. Namoni nanu te moto ya sembo kosundolama to bana na ye kokoma kosenga senga bilei. Akabaka tango nyonso pe adefisaka bana na ye bakozalaka kati na mapamboli. Ndeko na ngai, oyo ezali impossible na miso ya bato, nazali koloba na yo na Nzambe ezali possible. Tika ete Nzambe asunga yo. Soki olingi kolonga papa mama tango nyonso nazongelaka maloba oyo, tambola elongo na Nzambe, okosala makambo ya minene oyo ekokamwisa bato, pe Nzambe akoniatani atabaini na yo. Papa mama maloba na Nzambe na lombango nyonso tokokabola ezali na mukanda ya Matthieu 5 et Matthieu 8. Tukubanda na 5, tukusukisa na 13. Na yebi ete papa mama yo oyebi maloba oyo malamu. Ba pasteur esi bateya yo yango, nga na ye kaka korapele yo ndeko na ngai. Papa mama,
Tango Yesu akotaki na Kapernaumi, na Kapernauni, mokonzi moko ya basoda ayaki epai na ye, pe asengaki ye lisungi. Alobaki, kolo, mosali na ngai alali na ndako, azali kokoka kotambola te, pe azali kobela makasi, ndeko na ngai oyebi nzoto oyo elembaka soki obeli. Tango mususu apeti ya kolia ezalaka susu te, baza kopesa yo biloko ya kolia papa mama, baza na apeti te. Baza kopesa yo papa mama bilamba olata, ozali kokoka te, ozali kolenga, ozali komela bakisi ya bambuma. Estoma epai makambu ya ndenge na ya ndenge. Na yebi ete mutu soki azali kobela susi na ye kaka abika na kombo na Yesu Masia. Papa mama soki ozali kobela obika na kombo na Yesu Masia. Nzamba kango na yo na esika ya pasi oyo ozali. Ndeko na ngai Yesu azongiselaki ye na koya kobikisa ye. Ndeko na ngai kobanga te. Kolo Yesu Masia azali elongo na yo bisika oyo ozali ya pasi to na hôpital to na prison. Nzamba kango la yo papa mama. Ndeko na ngai mokonzi ya basoda alobaki nkolo, nazali ya kokoka te po ete okota na ndako na ngai. Loba kaka liloba moko pe mosali na ngai akobika na bokono na ye. Pamba te ngai moko pe nazali na se ya bokonzi ya bakonzi oyo baleki ngai, pe ezali na basoda oyo bazali na se ya bokonzi na ngai. Soki na lobi na moko kende akendaka, pe soki na lobi na mosusu yaka ayaka. Bongo soki na lobi na mowumbu na ngai, sala mosala oyo asalaka. Papa mama, tango Yesu ayokaki maloba oyo, akamwaki mingi pe alobaki na bato oyo bazalaki kolanda ye. Nazali koloba na bino penza ya solo, natikali nanu komona te kondima ya boye kati na Isalaeli. Lisusu nazali koloba na bino solo ete bato ebele bakouta na este mpe na weste. Bakuvanda na mesa elongo na Abrayami, Isaki pe Jakobi kati na bokonzi ya likolo. Kasi batu oyo basengelaki kukitana na bokonzi, bakubwaka makati na molili ya libanda epai wapi bakolela pe bakoswa mini. Bongo Yesu alobaki na mokonzi ya basoda, zonga na ndako na yo, tika ete esalamela yo kolanda kondima na yo. Kaka na tango yango mosali abikaki. Papa mama yo ozali kolanda ngai, tango mosusu na ndako na yo obombaka mutu songolo, tango mosusu obombaka mwana ya mbanda, mpo na nini ozali koniokola ye? Mwana ya mbanda azali kobela, olingi kokumba ye na hopitali te azwa traitement, olingi kobondela mpo na ye te abika. Yo wana ozali kosuete akufa. Papa mama, Nzambe azali komona yo. Tango mosusu ozali mokonzi na musala, musali na yo azali koniokoma, azali kobela, mokolo moko te okenda kotala ye. Susi na yo akufa na ye, olingi kofuta mbongo na ye te. Papa mama, Nzambe azali komona yo. Ndeko na ngai, bato ebele bazali kobela na hopital, basusu bazali na kobela na kati na ba prison, mokolo nini oyo yo okenda kotala bango? Ndeko na ngai, okende kotala bato oyo, bondela pona bato oyo babika. Mwana na Nzambe, Nzambe azali kotuna yo lelo oyo, eske osokena kotala ndeko na yo oyo azana esika ya pasi azali kobela? Soki ozali na mwa quelque chose, papa mama, tikela ye. Asomba atalipa, asomba ordonnance, asomba atati ya komela, Nzambe kopambola yo. Ndeko na ngai oyoki yo moko, mokonzi ya basoda, papa mama ayoka kipasi na motema,
Yesu akotaki na Kapernauni, mokonzi moko ya basoda, ayaki epayi na ye pe asengaki lisungi. Alobaki nkolo, mosali na ngai, alali na ndako, azali kokoka kotambola te, pe azali kobela makasi. Mokonzi oya basoda papa mama ayokelaki mosali na ye mawa. Akendaki komona Yesu Masia, ase deplasaki papa mama. Eske yonde konangai okoki kosala yango? Soki osali yango, nzamba kopambola yo, nzamba kopambola libota na yo. Kasi soki oboyi kosala yango, muninga na yo azali kobela. Mosali na yo azali konio kwa mana problemi songolo to na maladi. Olingi kosunga yete, papa mama. Akolo ya suka nzambe akowanga na yo. Nde konangai salaka bolamu, bolamu efutaka. Ozali wapi papa mama? Nde konangai tango mususu. Osunga ki mosali na yote, osala ki ye mabe. Nazali kosenga yo bisika nyos ozomi papa mama. Tubela masumu na yo epa ya nzambe, loba nzambe limbi sangai na mabe oyo na salaki. Mabe nyoso oyo osala ki moninga na yo, azali ki kobela okena ki kotala yete. Tango mususu moningwa na esi ya kufipe. Nde konangai osala ki mabe. Tango mususu soko kena ki kotala moninga wana, suki obonde la kipona ye alinga ki abika. Papa mama maloba na nzambe komelio e komelingai. Tocha elikia na kolo Yesu Masia. Nzamba pambola yo apambola pengai na oyo toyoki. Esika oyo na beti samili bakuna zali moto. Mulimu mosantu asala koreksyon. Kika nzambe akangula yo, akangula libota na yo. Emisyon dingambote en oya uti koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. So kinzamba kolinga ngai na bino tukukuta na ba emisyon mususu. Papa mama yo oyo olingi kobenga papi mavuzi. Tango mususu olingi kopesa maboko po ete musala oyo ekende liboso. Oko kiko benga nga na plis 33 74 97 456 411. Kota na YouTube komandi ngambote en osabone. Ola ndaba emisyon yoso oyo na salaka ya Kikongo ya Letape ya Lingala. Nzamba pambola yo apambola pengai. Ezali nango ebele pli de 1000 na ndambo. Bye bye.